kokamwa bandeko makambo tokomonaka na mokili oyo basali motó mikoló mpo na kofasilite transport mpo bambuteyage eleki kasi bótala jeune fille oyo likambo eleki ekokamwisa bino bandeko azwaki motó na ye tres bien akómi esika alaki kokende akiti boye afungolisaki na ye po apesa shafer ya moto mbongo maki ebimi na kati ekwy panzani degre mwana mwasi oyo abandi kolela ekokamwisa bino maki wana epasuki ezalaki maki ya nini maki na saki ekendaki kosala nini yango tokodevelope yango kaka na emissio oyo bandeko baroulage batya bango na nzela po na bapolisier mpo na kosurveiller e ko e, e populatio na babia na bango kasi makambo ezali koleka na nzela ekokamisa yo talá polisie oyo yebatye asurveillaka batu ná babia na bango ya abandi kosimba nsimba basi na nsima degre mwasi oyo ademare ntango asimbe na nsima okokamwa <mins étudiant> bino bato bolingaka kolya soso ya minene oke na wnze bama apesakaka soso ya monene wana kevimba wana talá lolenge bafulaka basso so mpepe oyoblobs ba, ba so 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 nini Formol to nini epss aoolelo na cdre ya innovatio talá june garon oyo asali moyt no pn ya su moo kasi eloko esepelisi biso ezali pe kodemare yaor ateada kaka na emission ya lelo opératio ya kobuka oyo batonga na balabala ya letat oyo ezali kosalama epai ya cantinigobila ye na vice guverner na ye jekoko molumba babuki église oyo ezalaka na kwengede na matete eglize wana esala 40 a esika wana bandeko balelia 40a tovanda awa baikalobuka biso tem oujourdui abke toza na nzela ɛrnangobia ndemoto asa oy abuaalo allo oa a naa na selemba oke sembakosala nini nao somba mbasu nabwakela moto ayibingambongo ata yo moko tozalaka biso mibale na ndako yo obungisi mbonoootunanga teba okesoba basu a ceabonoaa yebia o nzambe na nzoto ya mwasi na bomoi ya mwasi dieu adoné tros chose majeur oyo nzambe apesi mwasi ndenge ozali awo oza moboti oza mwana mwasi ozwnananga nzambe apesi oyo bakaractere sacré misato u bakritere apesaka virginité nzambe apesi yo maternité apesi yo na féminité biloko misato oyo nzambe akeleli oyo akineli mwasi virginité féminité na maternité mei bana na biso ebele génération tozal na bango abandi vie na badouze ans q5inze ans vit ans na bavdez ans esa alembi mibali libala azokota ke lokola retrete sadir atravailye tellemat trop

ndenge bozolobela badicc eleki ebele oyo ozokanisa naza kaka ndenge nazalaka esina volue ata kaisa boboya te bozwa po yo moko oyebi oyo aa oo bwatnoyebrae ztns lobe na bango verité bazokangama na d micc0 bazokanisa oza ndenge ozalaka na bomwana nzoka yo moko si obeb J'ai toujours été dur envers les femmes parce que c'est la femme qui apporte le bonheur dans un mariage dans la vie quand une femme fait pas mariage sérieux n'a contré vos alliés ceux qui moissia lobby yo quand tu n'es pas tout temps bola boto la ba erreur mais quand la femme te soutient tu gagnes le combat Adieu, que la fiston tu s'abonnes massivement c'est validé <laughs> mobali mbinga na mwina ngolo a boya hydrokinone soki ezotambola basheri bazokweya mayanga na retue279ectio epo na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupe ndaka sana shitakwacha pelende wenjoro Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu, la l'habillement officiel de vos enfants. Mama Charlotte. banda de 0 3 moi yango oyo so toye awa de 6 9 m tokewana d9 12a toza na nyonso bana mibali na bana basi so toyeawa bomoni oyo ya bana basi ndenge mwana azopusana toza lokola watoyeneli 8 ans ntii komata yango yawa kotooyo nde makambomakambo makambo mwana azobi mondire ministre ya batai nyonso yangoo ba samuel bacucu yango oyo kandika lakisa bana oyebi ndenge tokotutaka ee lengi tala bafeste bana mwana bimi na feste bato bakomobanga soki olinga osomba biloko oyo omonike olinga osepelisa mwana na yo kodeplace na yo te okoti kala na internet okomona adrese na biso yango wana Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse: idenval, Greenstone Shopping Center, Shop numéro L119. Téléphone: 011 52 46 366. À Jemiston, nous sommes sur Meyer Street 183, Jemiston Town Chouan-Espect, Shop numéro 5. Téléphone: 82adpioplshop toza na bilamba ya bana ya kalité olingi osomba kota na website na biso okotrouve biso na facebook toza online mpe soki osomba partou na afrika toodélivre bino na bakoria na biso préférence Donc, ton abîme, on est à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix on va vous les délivrer jusque chez vous à la maison. visitez notre facebook page little people shop. little people shop. ya Moko. little people shop. ya banamboka. Mbote na bino bandeko balandi radio le collet télévision bisika nyos zomi merci na confiance pe fidélité bo pesakana ka programme oyo radio le ma masolo e pa ipito kuta na kapo na kosolo la ma zale kolekabongo na komité na biso africaine en général particulièrement ya biso Toko ya solo ya somo bandeko jeune fille akiti na moto apesambongo sa na sombe na somme ruana make bibi na sak na emu ke mona make

linformatio la minte likambo ya kobuka bato oyo batongai na nzela ya letat wi ce vrai ma sikoyo okobuka ezali probleme te nga alali komituna kaka eseke ntango tozali kobukaka bandako wana to kobuka babian ya bato alternative nango ezali nini eske yave pa moye topesaka bato Moi, euh, euh temps, avertissement, peut-être, non, dans deux ans, le mois ici qu'on peut tout croire de bouc. Bon, ce qui va passer à un moment, avertissement. Avertissement, il y a combien d'états? Parce qu'il est vrai que, bah, tout va bah, construction, il y a bien été, il faut que bouc, il faut qu'on ramène tout à en ordre. Mais il faut qu'au talaka, c'est constance, il faut que talaka, alternative, il faut qu'au alternative, il faut qu'il y ait un peu moto. Attends, tu vois, qui m'a bé, oui, c'est vrai, mais, ndeko ndako naye kaka yango wana bsnes naye kaka yango wana asali mabe wi leta atongaki yangopea makasi na ye moko te atongaki yango nmte azwaki baautorisaio na leta moko elkakaleta na biso ayamba kobuka if totalaka pe makambositopesaka bango ata tem po báyebaka bongo koseprépare sino te mabe ekokɔtab safa omoins 40 as tovanda awa batikalo obuka biso te me aujourdhui abike toza na nzela donc guvernɛur na yongobila nde motu asali boye abuki na église mandanay mpe esili faci operdre bavwa na yo bobukiloo boye nde bobuki bandak ya bato ebakiseli yo nini nad ya innovatio bomoni ndeko oyo na septopartage yango na bino bino ndeko oyo mai ekomi mpasi ya kosakana te ptre esika aza kokende mosika na kotoka mai na esika azali kovanda ezali mosik bosaa alina my te ila pu invnte bozomona ndenge asangisangisi mabaya oyo asali moto na ye tobengango ninipeti moto na ye ya t pine oyo ilafi combiné bapine azwi na moter ete moter wana ya nini asali moter ila quand même inventé oli eto bandaka koseka yango na tiktok

mama aleo toleki soso to toleki eteni ya soso soso moko difisile fami mobimba bakolia yango p ete kaka na bonane to na fte ya mneni to na ocasio moko kelconk ma soso yango pe okomona bazw mwa eteni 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 eloba na ngo ata sango jour mama malambaka pondu bakontaka bako nombre ya bana te m jour balambi soso bayebaka nombre ya banapoibakata eteni na eteni moto moko azwa ata moke

Oh, bakanser bakanser ekomi eh ebele mpo na nini biloko nini toyali kolia eza kopesa mpasi ya kosakana te mpo na nini te tosala recour al autenticité ntango toalaki kokola bisotoalkikolia mingimingi soso ya mboka soso yo moko obokoli soso mande batyemaki soso abotaosl naye wana yo moko olesaka bassobasoso ya mboka akoli olepena soso moka penapona kobukuta mokua ezaki makasi ekoma eh, ozokolia soso ozokolya e eh, oh, no so so na bukuwa nzoki esalamakaboi epesi pasi oyo tolobaki te toteyibinok boyeba toboyi tke boliaka basuso wana te nalobaka cha elokon ya kosala losamo efutaka kaapapa e mingimingi nakokoseye bino toliaka nde basuso ya mboka sino te mawa mingi bapolisie batya bango na nzela mpo ko na kosurveille cirulatio koprotege populaio na ba babia na bango batracaseri ekóma nive ya kosakana te balongwa na batracaseri polisier akómi na ye kosimbansimba basi kolandaka basi na nzela bien teni ya kosakana te naza kobendaka bino matoi na periode oyo tokomi oyo batelefone androide okosala geste moko okoyeba te quee kui se passe bon vous tenez avec au filmé t'as la longueur policier au hier moi si abattoi télémission après policier hier Simba papa hier c'est non encore Simba Simba moi si abattoi et puis si passe bas c'est monsieur Badarané moi Simbi a dit qu'il a Simbi a qu'on démonte au de quel de quel bois elle elle el, el se chauffe Tala la cigarette policier au et qu'au bénin la image Kambo image de ça fait

akii kosimba mpe moto ya liboma degrefi yango mpo atobimisa bansanité mawa mingi landa na ndefi wana tomboki nde basimbi ye epesi mpasi ya kosakana te tokobetela yo sikoyo lisolo bandeko epesi mpasi mama benga bajeune fille soki moto aza na mosala nayotindela jeun fille na yo lie tindela papa lie tindela mama li to bovandioyo bavandi mpe na salo papa mama bana boyoka benga bana baya kovanda batena makambo bana oyo bayali kokola mikoló bana ya androide ali kopesa mpasi nous orons tout vu na genératio oyo

u fl oyo soki autaki wapi sepa c fo possbl tospose autaki ndako na bango azalaki na rendevous na motu moosongolo to autaki pa ya marabut po anganga sepa ndenge bato onso baomoearndevous rapid ekosenga yo ozwa mot mpo na bambutyae o nangot ozlabakoloye wana azw

bato oyo bakendaka banzela bakoexplike biso makieteaka mpo na nini kolinga vie ya pressé okomonaa petre omoni moninga botangaka na ye na college botangaka ye na université ye moninga ayaka na bajep ayaka na batoireg ayaka na bambongo okomonana ar yalange time to break boy ye aza kosomba bapiza

soki mak wana katiinokoza mbongo ebele nsea toekobenda kaka baiaobafimatoi bafie ya mikolo balingi vie ya presse anvie na likunia nvi epesaka likunia moninga azwi nga nazwa te mpo na ninio iimo n niianabunda kaka nazwa ekobenda jaluzie oyak komona pire yo pire azaka susu te

na pesi ekxample basombaki yango petre pe 50 euro angros moningaana ye kotikaango lokola 50 euro do fo 5 azwi pena mbongo ya mbongo epesi moninga na ye mosus jalouzi mpamba kaka boye iswa vrai na europe bandeko ya europe oyebi isa na no kobeta oyo bafoto ya file wana ezali mpo bapesi biso autorizatio tolakisayango to to te tokolakisa binote moninga jaluzie wana koma sombaa leko esengan dola ayekosengao sengse ero ndenge nini mpo na nii benefice ndenge ya likunya ake abwakeli ye maladi ya mpese basoroloba mbasmomza mpeseloko ya mpese mei batongo bazalka na erope libanda na afrique du sud na erope na ameri bakisi yango bazwakango wapi mbasu nna londres o mbasu na france mbasu a joannesbourg mbasu na capta bazwaka yango wapi ndenge nini ntango onuir mninga asali eloko te mwana ya bato ayisaki yo tosomba tomeka oboyi me yo ndimi te ya ameki plskataki yango fo pls 4 foi plus epesi yo jaluzie obwakilakki maladi yampesisikuesalaninitmbongoyango

auti po anganga moko aelei mbongo aesi simbamaki oyo keni nango na ndaku epasuka te panda t jour apeskosala boye ntango okoma kuna ipeasuia e na bakaya boye bpeiocameroun wana ba cote divoir bakongo bainikol ezaasyaeliamboyasolo

tu as confiance en ta femme, mais tu n'as pas confiance en Jésus. Toi, tu connais la femme. Toi, tu connais la femme. La femme, je vais te définir la femme pendant une minute, mon frère chrétien, parce qu'elle ne te dira jamais ça. La femme, c'est un être qui peut vivre avec toi pendant 30 ans et te cacher des choses pendant 30 ans. Elle te cache des choses et le jour où elle meurt, tu es dépassé par ce que tu vas apprendre. La femme. La femme peut te regarder dans les yeux comme ça. Elle te dit, je ne les connais pas. Mais c'est son frère. Toi, tu joues avec la femme. Tu, tu crois, mais c'est son frère. Toi, tu joues avec la femme. Tu, tu crois en ta femme. Mais tu es incapable de croire en Jésus. De faire confiance en Jésus. Tu crois. Gloire à Dieu pour toi. Les femmes vont amener les gens en enfer. Hein? Les femmes sont très dangereuses, je vous dis. Les femmes, si tu ne les gères pas, non. Elles vont t'amener devant le diable et puis elles vont te dire c'est pas le diable c'est son frère. Voilà. Il faut pas faire confiance aux gens. Pone qu'on construit dans le baboy. Oui c'est vrai. Dé commence oh, Torbani, Souk Alango, appelé librement, toi, vidéo en souké dans Souk Alango, Souk Alagani. À regarder sous forme, à quand tu as la sous mutaka

Estokena faite après élimination quatre clubs nabisso équipe nationale ba diriger à Fekofa, match ça dans le bombashi ba ba dico que na makangu na bango ba bimisa ba staff na ba chambre d'hôtel ba koter makangu na wangu oyo mboka nini oyo to kozongela ngona mission yale ko ya kabulo mona kabula leli et si qui passe merci na maman Charlotte et sponsor officiel la chaîne oyo radio ko télévision habière officiel la ba nabino maman Charlotte Caputo, aidez-nous

et dans le cadre de soutenir la vision des chefs de chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Caputo, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud, dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter lhélicoptère commercial ou de chasse mais aussi aprendre à reparer les avions commercials ou militaire des hélicoptères militaires ou de chasse en afriqua du sud bandeko yo moto lingi mwanona akoma pilote commercial to militaire avantage yangoyo obengi na numero oyo ya mama charlotte akogide bino ndenge nini mwana na yo akosala classe ya pilotage alors avantage nyonso ébergement minerval olingi mwana na yo ayeba kobongisa bamotere ya baavion benga mama charlotte na afrique du sud Madame Charlotte Caputo et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud, voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Caputo. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'existe pas un diplôme d'état. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I staying here from 1 uh, year ago. gens yeah. oh, people coming from Congo, very welcome to come here in South Africa. It's a amazing place, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Binova tvoyebi anglais alobi boye grâce a mama charlotte leloyo batanzanie bazoyekola avio baza mibale mwasi mo na mobali ebongo bino na kongo bozozela nini <laughs> pouro apleou 272 325522 ou encore ontate radio okoltii 27618 58. Kanta 55, papa, maman, moi, je suis que avion militaire peu commercial, hélicoptère militaire peu commercial, Kakana certificat d'études primaires. Et bon, yo zanga, attendez-vous car les places sont limitées. Maman Charlotte Caput, la femme de fer. Merci pour l'opportunité, maman.